Bonjour, bonjour. Monde entier n'a pas sinon un mot de belle du sous sous maman Gina Boto Sieyo. N'a yé du sous pour la maman ma foute à Bisso, ils ont ça, Moussan, en vrai, maman Tina, crème et miracle. Donc, il y a du sous de l'eau pour la colombe d'ango. N'a pas sinon un mot de belle, mon kill, mon bimba, bimba, un mot de belle. Pour ma foute à Oyo, batte belle, bazo pas colombo. Surtout, ba Oyo, bazar, même la carte à téléphone, nanga. En tout cas, ba mote belé vema. Pote nzambe a zan zambi. Nzambe a zan bomoi. Nzambe a zan bikamwa. Nzambe vema zan incomparable. En tout cas, to yé pour ma foute. Pour na batundere bazo beba e belé. Mokil mobimba oe. Salut ma passe ming. En tout cas, yamwa to yé ni sou sou de l'eau pour na kolo bela vema. Pour ma foute oe a ma matina oe sam na escargo. Ma foute a soya mbembe. Ma foute oyo e zaki toko ming. Mafuta oyo ezo longola ba tache. Mafuta oyo ezo longola ba cancer. Mafuta oyo ezo longola ba nduta. Tozana ya ba nduta. Mafuta ezo longola ba tampon nyonso e betamina bilongi na biso. Mama Gina koliko vanda kaka bongo te, ifoto ya kolobelaka. Po batu tozo beba ebele, na ba mafuta ebele oyo tozo pakola. Baba foute belé o tozo lingaka biso tozo laka pembe. Bien aimé pembe za nango bien. Mais ezali na moto aza pembe. Pembe bongi na moto aza pembe. Kasi biso tozo linga toke na koluka pembe. Eza pasi mingi bien aimé. Eza vema pasi. O idio vina na za na ye bien te. Aza bien. E bandele zo pakola. Alongo lo kusha liboso. Alongo lo kusha mibale. Alongo lo kusha misato. Si on va dans la cinquième couche ou bien sixième, et ça, il aura vraiment que Sili. Le Sili, vraiment, donc, au bébé, au bébé. Parce que ma poisson, ma couche, ce serait longue. Et ça passe. À un moment, il y a un moment, la mouta comme une rouge, et à un moment, comme une noire, et à un moment, comme une aubergine, et à un moment, ma boule de tête, tout le monde, aux autres, au canis sous terre. Aux autres, donc, toi, maman, Gina Boto Sieyo vema. Aïe, on le verra, les camoufles, ils sont tous à la ville de madame. Oui, le monsieur est bébé, mobile à Rolingaote. Mobile, personne le bébé, moi, c'est à Rolingaote. Et ça passe, c'est un mot, l'alimio, mais moi, c'est un mobile, bon, la moitié, au bout. Bah, moi, nous, vous, les télémines, les longues. Et ça passe, mine. Au moins, mobile, monsieur, à Rolingaote, soutenez les balles, père, au couple, femme. Moi, c'est père, au moins, la paix, mobile, père, les balles, les filles. Donc, et ça, madame, t'es. Eza malamu te. Ya mwana lele to yoko lobila vema makama mafuta oyu. Tozana oye longola rabanduta. Tozana soya mbembe viva na frigo. Tozana gomange. Tozana oya maye longola rababuton. Tozana savon. Tozana savon ya likide. Tozana sirom. Oye zay ki toko sula ilongi. Tozali susu na gliseline susu. Ebimi. Donc tozana biloko nyoso wana. Bande konanga vema mokili mobimba. Tuka to sa na lombango. Bo benga vema kati na Gina Boto TV. Donc na Gina Boto TV. So ko beti même na YouTube. Gina Boto TV ko mona ke. Ba publicite nyo sa mafute ya matina. To ba makambo pe mususu eza na kati. Awa to lobila ma mbebele. Na Gina Boto TV. Limiere ya nzambe. Ba lobi to tika ma beto sa ka bolamu. Donc mafute ya matina ya ngolo. Oya sombate, a sombatangu ya mou. Oyo bena na kota te, a kota. Ba bien aimé, tangu yo zopo ka mafuta oyo. O moni ke eza bien, pou mafuta oyo eza longa bien. Eza sa de pa lo poso ya moutu. Mama Tina sa yon mafuta oyo, 18 ans, lelo, tozo lo bela mou. Donc aza mama Tina oyo eza teke, ba binzam, binzam boye wuto bi mebele bele. Wala bazo kosa biso. Mama Tina aza verita lo ba mamba solo. En plus a sambe laka. Aza mama oyo akoko teke la moutelo ka mabete. Po azwa yon bon ou ya ou fele te. Biso a ou to pe si yo lo ko moni kler. Donk yo pe si yo mi lo ko non moni kler. So waza la ka mwindu. E ko tiko ka na ten na yo ya mwindu me sukuli yo. So waza la ka pembe. E tiki yo su na pen na yo ten na yo ya pembe sukuli yo. So waza la ka metis. E ko tiko pe na ten na yo ya metis. So waza la mundele. E ko tiko pe na ten na yo ya mundele. Mafuta mama Tina. E za bie. Talaga ne yo zo zong sa biso. Talaga mama Gina Boto si. Ye yo. Ma mwana tukwa ba mama nyoso. Ya mokili mobimba.
pe mwana tukalisio wa mama ya Berlin po ya vandi na Berlin funa kumisa wa pe mboka la nga po na vandi na Berlin mafuta ya ngoyo nyoso tokoluka awa ezali eloko moko ezangi ezate ya banduta nde yo moto za banduta o esila kate banduta musuna sama peka banduta musuna libumu mususa za mipende benga na lombango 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 paya mama tina banduta nyoso ezo kende na kombo la Yesu banduta nyoso ezo kulumuka ezo longwa eh bongo ba tampo kutukolobate atozo na tampo ya ndenge nini ezo sisa tampo yo zalaka na maîtrise soso beloko na yo bondela nango bandako pakoleloko na yo a partir au moment ba changement 6 semaines au moment ba ke le poso wana binzambizambe yo se longwe na kata nzoto na yo toza na gommage mutu fa goma rappel au minaye donc toza na gommage eh donc biloko yango ya mama tina eh donc eto somba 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 ta kaka toza na mikolo ba vie zo tambola te yo mutoza na ngoyo esili to esili na nute mizu ila deja o tia deja ezaka na ndako po ba mama tina mafute sila ka te ezala ka kaka jamais ko ko sila pe jamais o benga biso ba ke to lo bana ko ezate non biloko ezala ka kaka chaque jour biloko ezala ka donc panza video oyo na mutu nyoso oyo akozwa video oyo panza yango monde entier po ba to nyoso na posa ba bonga ata mutu alo baka ngle ata mutu alo baka munoko na biso te ata azolo ba portugais ayebi lingala te azande ko nanga mutu nyoso wa mokili mobimba azande ko nanga lobaka koza mutu wa mutema mabe wana ndo kozande ko nanga te pongola sambela nalingi mutu aza bien epa na nga ndo kozala bien po mutu asambela kana mutu asambela ka Jésus Christ Nazareth nzambo ya solo solo atuka ye wana tozobela po nzamba zaka ka moko nzamba azami balete o nga na yebi o ya salanga po tenga na zala o ya zo batelanga ye wana nga na belelaka ya mwana na lombango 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 bo somba mafuta na bino bo benga ngai na limero na ngai limero ya mamati limero na ngai moko ezali 076 20 94 96 49 limero ya Gina Botosi ezali 0076 20 94 96 49 toza na numero mususu awa mafute kozala na suna Paris mais bientôt ezo kende soki banzele fongwami toza na ndeko na biso komona ye kesi kesi oyo anaka komona pe ana Brandenburg mais azaka na Paris kesi mvumbi ye wana kesi mvumi ye wana aza na Paris soko bengi na numero na ezali 06 20 06 30 17 obengi ye 06 20 06 lisusu 30 17 komo na ye kesi papa kesi obengeka papa kesi mba moko akozwa yo pe na nazwi ba mafuta te mais bientôt so banzele fungwami azozwa ba marchandise mpona kopesa bino ba oyo ba baby vema bilongi bien aimé eza na ndenge ki mabete eza na ndenge bien toza na posa mutu nyonso azongela loposo oyo ebebaki azala bien po te nzoto ne pezala malamu mpona soya mbembe so ezozongisa biso bougene toza mpe na titache o babengaka titache ye nde azolonga batache eza sa dépend loposo e biso nyonso toza loposo moko te ndetinga mama Gina Botosi nazalaka pembe makasi ya binzambinzambe me lelo na komi na chokola ya kitoko vema oyo ezopesa biso ezozongisa biso kaka bana mike vema donk napesi bino bambote ebele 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 na chaîne na biso tobosana te chaîne oyo topanzaka ngo mpa bato nyonso po chaîne oyo ezaka na kati ya Berlin na kati ya Berlin na capitale ezali chaîne moko oyo eza na kombo lumière ya nzambe totika mabe tosaka bolamu Gina Botosi TV soko beti beti bosabone massivement vema bosabone bokoti na kati ya likambo nyonso eza na kati yo komona ata ya mwasi na mobali ata makamba bana makambo nyonso ezalaka kaka kitoko na kati ya chaîne na biso bokomona ngo vema donk balobi bonzambe na bonzambe lolo ezofuta ya ndenge mokete wana tosuki awa napesi mbote na ngai epai ya fumu na bau napesi mbote na ngai epai ya Janet Kiveka napesi mbote lisusu epai ya Lili
na pesi mbote na ngai epai ya fifi mobengai pe papa mobengai ba mbote la bine bele papa Simon mama Gertrude ye pa kota makamoyo tala kaka tata mwasi na ye makota likamoyo donc na pesi mama Gertrude ya papa Simon pasteur Simon ba mbote bele pe na pesi ba mbote epai ya pasteur Kiri ba mbote bele mon bal ya mama Thérèse ba mbote bele na Berlin pasteur Kiri ba mbote na ngwana et longona libota bambote belé pe na pesi lisusu la grâce divine mobimbasu bambote belé pe na pesi bambote bate belé bakota makamboyo et pa ya beti beti Miguel pesi bambote belé pe mama PDG tete ya PDG bambote belé na pesi susu mama Esther bambote belé na pesi susu mama Marie ya Dodo na Paris ye bakota makamboyo mama Alfosine na Verviers bambote belé ma filo na kati ya live cousin. Yo pokota makama mafuta oyo, bambote bele vema bambote bele. Na yo pesa lisu bambote na ngaye pa ya Feli, bambote bele. Feli ya Berlin, bambote bele. Pe mama tete ya Berlin, bambote bele. Pe mama Elisa, bambote bele. Na kati ya Aren, bambote bele vema. Donc nzambe pambo la bino, mama Emerance, bambote. Boza e bele. Vous avez belé vraiment donc Virginie nakati ya na Chili bambote belé mama Tina yo moko bambote belé na Paris et pa yo zali nzambe apambola biso nyonso vema bino nyonso na bosali bakombo mama nzambe apambola bino donc bambote belé mama sera Betty ni kulutu bambote belé nzambe apambola biso nyonso tokutani mbala sima tango zui vidéo oyo Tina yango pa ya mutu tango soza na mutu musu abeba azoluka mafuta ni akoko pakola po ba mafuta tozo pakola akoko pakola pakoli na air moko aboyi na eyo alingyo lisute alingyo be mate donc tokota la mafuta oyo nyonso o kosenga pe nyonso o kosenga ezali soko koti pe na YouTube beti mama Tina creme miracle okomona lisuku na bazo pesela ngo vema conseil ya bien na ndenge ya bien na kati kuna ya YouTube na mama Tina creme miracle. Voilà to suki bongo na kombo na Yesu. Bayo. Amen.